I, ba. U, ba. Yeba nzela bokitani ya Fumu Kimbangu. Bango ndenge bomoni bango wana, bazali mutu ya masanga nyonso oyo ezali kolobela bongo kiboyindo kati na boalima ya kolanda matambe ya Fumu Kimbangu. Bokolo meso alelo Kimbangu mokonzi na lisungi ya bangunza. Mpe bongo, na bosenga oyo ntango ezali kotala, nde mbele epesameli biso mpe ndingisa ya kosenga na bino soki bokoki kofanda. Esika epesameli mpe na bangisa na biso soki bokoki kofanda. Nde na biso banso tozwi bisika ya kofanda. Matondo mingi, tobanzi miso na biso ezali komona awa esili bongo kokota na esonge nzila na kimilongo na biso awa epesi biso sika awa nzela ya kokota na mozindo ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Tobanzi tokokaki bongo kotalisa yango ete lelo ezali bongo kolandela manaka na biso ya mokolo mwa nkenge. Kenge mwa mibale, sanza ya 13, mobu 126, uta wapi tozwaki mosala ya kolanda matambe ya Mfumu Kimbangu. Balonga nge! Lokola toye awa pamba te, toye na ntina moko songolo. Ntina yango ezali yango. Koyoka maye oyo ekosunga biso kati na etumba oyo toza nango na kati ya lobiko ya loposo moindo, mpe bongo tokosala nkutika ya batata na banengwa. Tobanzi batata na banengwa, lelo tokotala nani oyo azali kosindika mosala ya balongo ekende liboso. Ngeta. Ndinga mpe Makalunga, boleka mpo na kopesa biso baloyembo mibale. Esika na bino. Waka Kimbangu Samu Wakeleka O Samu Waka Kimbangu Samu Wakeleka O Samu Wayaya Kimpa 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 Samu Wakeleka Osa mwana sonja nzila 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 Samu Wakeleka O Samu Wata Kimbangu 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 Samu Wakeleka. Tobanzi na loyembo ya mibale batalisi biso awa ete sango ya Fumu Kimbangu ezali sango ya solo. Balongo nke sango ya Fumu Kimbangu ezali sango ya solo. Kobeta tembe te, mpo tozali komona kolala kolamuka bilembo na byango. Nde na yango ekoti pene efandi esali pena mosala na yango, pamba te tozomona yango na pole. Balongo te matondo mingi na bamiyimbidi, pamba te baloyembo oyo eteyi biso, eteyi biso, eteyi biso makasi koleka. Kasi tobanzi lokola tolekisi eteni yango, tokomi sika na eteni oyo mpe tokolia ya malonga lisusu koleka, pamba te bamiyimbidi ezali kaka lokola mwa avant-gout moke, sikoyo ya monene nango elingi ekoka. Malongo nke tobanzi yango nde ezokende kopesa biso bokasi ya kokoba etumba iya lobiko loposo moyindo. Na baye basosoli, basosoli ete tokomi na tango oyo wapi tosengeli na kokota na makoso, tokotika na esika na bango mei soki bakoki kozwa esika mpo na malemi. Balongo ke Yenge Muzulu Yenge Vantoto Bunakituka Banzala Mpanda Ekiseleki Nambu Bamona. Bakituka banzala mpanda ekiteleki ndambu bamona. Muna kituka banzala mpanda ekiteleki ndambu bamona. Matondo mingi na batata, banengwa, bilenge, bana, bangunza mpe bongo babiangami na biso banso baye na mokolo mwa lelo nkenge mwa mibale sanza ya 13 na mibu 126. Wapi tosangani lisusu awa na Mongo Kongo? Nkenge yango ebalani na mwa eyenga 20 sanza ya mwambe na mibu 2017 kolandela manaka ya bapaya. Wapi awa na Mongo Kongo tosangani na tina ya boyoki maye Toponamela mpo na kobunda etumba ya lobiko ya Bayindo, mpe tozali bongo na nkutika ya batata mpe banengwa na ntina ya botongi mpe botomboli bongo misala myango, nde bongo yambo ya manso totombeli banso boyei bolamu. Solo mpenza, nkenge ya lelo lokola ezali na nkutika ya batata na banengwa, Elingi koloba ete baye bazali motu na nkutika yango ezali batata na banengwa. Batata ya lolenge kani mpe banengwa ya lolenge kani. Yango wana masolo ma biso mazali ete tata nengwa ya lelo omilengeli mpo na lobi, tata nengwa ya lelo. Omilengeli mpo na lobi? Pamba te kozala na biso na bino na eleko oyo, soki eza mpo na bisengo ya biso Tata Nzala Mpanda Kusu Kiambu na Ngola, tokomonaka bino tango nyonso. Lokola moto oyo azalaki kobota te, nengwa wana baseki ye makasi, kasi mokolo moko aboti mwana na ye. E na ntango aboti mwana, na kolikia ntango nyonso akobanda kotala mwana, akobanda kokanisa kosekama nyonso oyo ye azalaki kosekama mpe kotiolama. Tokolikia eza bongo. Bongo akobanda kotuna mwana, Kalakala oyo ozalaka wapi? Emonanaka ete nazali ekomba. Nzoka nazali ekomba te, nazali na mwana moko azalaki na kati na ngai, azalaki kozela ngonga. Ekozala pasi na motema ya nengwa wana kokanisa eleko nyoso bazalaki soit kofinga, koyina soki bayebaki ete azali ekomba te ke azalaki na mwana. Aza na bisengo mibale donc aza na ba lolenge mibale, ngambo esengo mpo akomi moboti, ngambo mawa mpo mwana aye na mwa retard. Boyebi tata Nengwa tozali baponami mpo na kobundela lobiko ya bayindo. Soki Nengwa oyo aboti mwana na ye wana abotami na retard, Posa na ye ekozala mbangu mbangu mwana oyo akola kaka mbangu mbangu, aloba pe noki babanda masolo, abanda kotinda ye pe lokola bana baninga, donc nionso akozala na yango presse, tokolika ekozala bongo. Kasi mbala mosusu loi ya nature ekobanda kosala ke mwana akolaka malembe malembe. Kasi mokolo akotinda mwana wana ke kende zwela ngai mayi, pe mwana wana ake azwi mayi ayeli moboti, Bo imaginer bisengo ya moboti wana. Bo imaginer esengo ya moboti wana. Nde esengo wana oyo ya moboti wana nde ezalaka sikoyo na mitema na biso. Mpo bisengo wana, yango wana ezalaka na Mfumu Kimbangu mpo na biso na eleko oyo. Esengo oyo tolobi ya nengwa wana, bososoli yango te? Atindi mwana kozwela nga mayi. Mwana mpe akei azwi mayi, ata nanu ayebi koloba malamu te, kasi azwi mayi aye, alobi, Mama, mama, angoyo, angoyo. Sikoyo mama atuni, oye nango? Abi, ye azoloba kaka angoyo, angoyo, azokoka nde koloba ata ingeta te. Mais l'essentiel ake nanu azwi mayi aye nango. Imaginez, ngai mpe nakoki natinda mpe mwana na. Akende mpe azweli nga mpe mayi ayeli nga, nandimami ete nakomi moboti. Balongo ke yango tango nionso ozwaka libaku ya kokoma na Kinlongo, tango nionso oyo yo oyebi manaka ya Tata Mokeli, sepelisa Mfumu Kimbangu na botindamaka. Sepelisa Mfumu Kimbangu na kotindama. Pamba te kaka moboti wana, nayebi te, mwana na ye azokende kaka, azokende po ye moko pe atindi ye akende ozwa mayi, mais mwana wana lokola nanu atamboli bien te, abeti libaku, akweyi, agangi, aleli, mama wana akozala ndenge nini? Est ce que ndenge wana akondima ata mwana wana asala ata fièvre? Hein? Aondima te. Lisu na ye eza wapi? Kutu ba mosusu ba surnoma yango lisu moko kaka wana. Ndenge nayokaka. Hein? Lisu moko parce olie baloba ata loboko moko ata lokolo moko eh eh lisu po soki etoboki na kosuka wapi? Balongo ke tala wana bisengo ya Mfumu Kimbangu epai na biso baboti, batata na banengwa baponami ya tango oyo. Pamba te tata Nengwa ata oye lelo, lelo mokolo no ya yambo oye kotala te. Kasi yebaka ete yo obotami nde lelo epai ya Mfumu Kimbangu. Esengo ya komona bino makasi. Lelo na tongo. Naza kosolola na ndeko moko na poto. Tango toza kosolola na ndeko wana, ndeko wana alobi, ah, tata Nzala Mpanda, bokoma mosala, bayindo bakobika. Nazalaka na mwana na ngai moko andimelaka ngai te tango nalobaka masolo ya Mfumu Kimbangu. Kasi mwana yango alandaka kaka ba emissions ndenge botiaka yango wana na YouTube, ndenge elekaka wana na internet, alandaka na ye kaka. Mais sikoyo bakendaki formation moko ya kosukola bibembe kuna na poto, koyekola ndenge basukolaka bibembe. Tala nanu. Kosokola ebembe, bake kozwela yango formation ya 6 mois. Ingeta, nayebi te soki babandi kolakisa ndenge basokolaka suki, manzaka, soki mpe eza ndenge nini kutu okoki kocomprendre te, parce que ye ebembe akokende ata feti te, akokende ata soki mpe wapi te, hein? Ata kaka ozwi kaka mwa elamba moko opangusi pangusi ye kaka ekoki mpo na ye kaka. Mais awa bakoyekola ndenge ba basokolaka bibembe. Sikoyo mundele wana nini esalaki ye ya komona ete ba Congolais bake koyekola ndenge basokolaka bibembe mpo aza Belge? Tango azotangisa bango, atali bango malamu tii sima na yango alobi, Est-ce que bino ba Congolais boyebaka penza ete bino epai na bino boza na grand prophète oyo aleki mokili mobimba oyo epai na bino? Mwana wana. Avandi nye, ye alobi eske kozala owa. Sikoyo bato nyonso batiki nano, babandi ko alobi me bino ndenge boza boye boza na Mfumu Kimbangu boye, alobelaki na nkombo ya Simon Kimbangu, alobi soki bondimeli ye te, bolandi ye te, azali ata boyoka na bino bakombo mais oyo ya bino azali le plus grand prophète oyo aleki mokili mobimba. Mbala moko mwana mobali esika avandaki atelemi. Sikoyo baninga na classe bamoni kaka ye ye moko atelemi. Donc ye place atelemi sikoyo azomona mais ngai chance namiyebelaka kombo yango. Sikoyo baninga mosusu bazotalana mpe bazotala ye. Suka na yango atomboli liboko. Professeur atuni ye, otomboli loboko mpo na nini? Alobi oui, je suis fier de le connaitre. Ah, toi tu connais déjà? Tala bisengo ya bongo ye ayoki sikoyo bapesi bango identite ya biso bayindo Mfumu Kimbangu bongele meso. Alors Ntango abeteli sikoyo mama na ye lisolo, mama na ye abandi kosepela wa kosepela ya mama yango mpe amoni ke ngai mpe chance sango nanu ye atangi siku te, ayambi kaka kuna. Bongo sikoyo na baye batanga siku mpe babima ntoma, hein? Sikoyo babeliki babeliki mfulanitu. Soki batali kaka bino pasi bozoyoka balobi parce que vous avez méconnu votre prophète. Il fallait le reconnaître. C'est pour votre salut. Salut ya boye te. Lobiko. Po bango français ekomplikaka na bango moko. Parce que soki alobi c'est pour votre sauvetage, wana ekomi eloko mosusu. Baluka kuna na académie bakosala ndenge babia, botya yango kaka sali kaka, ebimi kaka sali. Donc mais biso toyebisaka bango bokomplikaka nkota te, lobiko eza kaka lo lobiko esili kaka mpo na bolamu na bino na lobiko na bino. Balongo nke yango bomoni baboti ya lelo, baboti ya lelo bino ntango tozosolola na bino, biso tata Nzala Mpanda kusu na Ngola esengeli nzila ntango tozotala bino tozokanisa bomwana na biso. Ntango tozokola, bauti na bomwana, mai tozolinga baninga mpe bayeba, baza kokoka koyeba yango te. Et à chaque fois tokopusana, topusani baninga wana bakoti na mokili, il faut nazonga susu na se, nake kozwa lisusu baleki naye na bango kaka soki kaka puberte ekomi kaka soki bakomi kaka na puberte bakoti na mokili. Il faut kende kozwa lisusu ba mosusu oya na bango. Tina lolenge tokoli tokoli ata ozo pesa ndimbola eza boye ezongisi boye esali boye yaya malembe ko. Te ba mbula ezoleka ba mbula ya bilaka. Mbula ya bilaka. Po bayindo ndenge tokomi na 2017 tolingaki tozalela boye te 2017 oyo elingaki elekela biso boye te. Ba mbula oyo eleki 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 faute ya ba parents. Pamba te conclusion yango wana ke ba parents wana oyo bana na bango na baninga tobandaki kokola na bango bazalaki preparer te mpo na koyeba makambo oyo ba preparaka bana na bango te. Raison yango ezosala ete parent nanu liboso na kati ya ndako akumisaka bilamba tango bango bazalaki bazalaki malamu, parent ye moko aza nanu reine ya, ya, ya ba beaute na kati ya ndako. Tata ye moko aza nanu gentleman. Donc. Ozomona sikoyo ke mwana ntango azoya, danger, likama oyo eza liboso ya mwana, moboti azokoka kolakisa ye yango te ke bomoi wana oyo olingi okende ezali mitambo na mitambo, mitambo na mitambo, mitambo na mitambo. Balongo nke kozala na bososoli eza makasi mpe eza malamu. Botangaki kelasi, ba mosusu bozwaki libaku ya kotanga La chèvre de Monsieur Seguin. Hein? Mais bososola histoire wana te. Ya La chèvre de Monsieur Seguin. Biso totangaka yango te, biso totanga ba contes de chez nous. Bino batu ya petit pas batu bokutanaka na texte wana ya La chèvre de Monsieur Seguin. Po nga nayokaka yango koyoka na ba leki tango bango batangi nde babeti lisolo ya La chèvre de Monsieur Seguin. Mais La chèvre de Monsieur Seguin na bango batangaka yango tango ekomaka tour ya Blanquette. Sikoyo Monsieur Seguin ba ba ntaba ne nionso balia bango na loup kuna na ngomba. Sikoyo ekomi tour ya Blanquette, Blanquette asengi epai ya Monsieur Seguin akende lisusu na ngomba wana. Monsieur Seguin alobi ooh nabungiselaka bango kaka kuna. Kuna elingi koloba ete Ntaba wana azalaki na securite na kati ya ndako ya Monsieur Seguin, na kati ya lopango ya Monsieur Seguin, mais aza na insecurite soki abimi libanda. Bandongo ok. Mokolo Monsieur Seguin abosanaki fenetre, Blanquette abimaki mpe loup asalaki nini? Aliaki. Balongo ok. Balongo ok. Balongo ok. Biso banso tobotami na mutambo na ba loup baza libanda, ba loup wana eza ba nani? Ba imperialiste te. Ba loup wana oyo wana bisika ya masanga, ba hotel nde esika danger ya bayindo ezali. Esika nionso batieli bayindo ba bar ba nini esika eza koboma mayele ya bayindo. Esika ezo boma ba projet ya bayindo. Environnement kaka oyo ezingeli bino. Bino banso baye bosi bopusi age. Bino banso baye bosi bopusi age. Na kolikia tango okomaki kaka propre po ezalaka kaka mingi bongo obandi na yo kif kif okipaka na yo te mais tango kaka puberte eye okomi peto ti hein soki oza kolata culotte na biso bana mibali olobi naza susu na age ya culotte te nakomi na age ya pantalon sikoyo soki olati pantalon na chemise ya kitoko na sapato ya kitoko oke kokatisa suki na salon To epa tata leki na bino to pa camarade na yo misu na yo okotia cote nini? Mais cote ba jeune fille bongo jeune fille soki siko atie rabote hein? Asalisi suki ake alati mini jupe misu na ye atie wapi? Kota bana mibali bo boyebisa ngai na age wana masolo nini bosololaka? Bino moko bo bokanisa ya ba film pornographique te. Bokoti na masolo kaka oyo wana, tolamuka. Po yango nde ebebisi ba etoiles ya bana. Parce que mwana tango abotamaka, tango azoya, malgre ndenge akutelaka baboti na ba indemnites na ba charges, bazali na plus moins 60% ya innocence na ye na kati. Yango wana mpe bopeto na ye. Hein? 60% ya innocence na ye, yango wana mpe bopeto na ye. 40% charge ya bino baboti. Sikoyo soki bino baboti bosali makasi, bobateli kolia na ye. Bobateli komela na ye, environnement na ye, maye matoyi na ye eza koyoka nde ekosala que etoile na ye e briller makasi ti akokoma na 80% malgre aza mwana. Alors na lolenge aza mwana wana, komona na ye ekozala different, biloko nionso oyo eza ya molimo ye akobanda komona yango facilement et soki atteindre 90% wana ekomi kutu makasi koleka. Mais sikoyo kaka na bomwana ndenge abotami bongo, Maye matoyi na ye ezo yoka epayi nanu ya baboti, climat oyo ye akuti na ndaku, biloko oyo azo lia na ndaku ebandi kokitisa ye, esali inverse, soki akomi na ba 40 na ba 30% vibration ya mwana ekiti. Nde bokomona sikoyo ke tango mwana akokoma na age ya puberte, delinquance wana ekoyamba ye, il faut akota nanu na mokili wana, Tii kino age mature ekoya nde abandi kokita. Alors difficulte ya makasi ekozala nini? Bino moko bokotala na bomoi na bino. Tango kaka okomaki na 14 ans, obandi ko okomi mwa tobaka bongo okomi pepe 15 16 ans. Oza na possibilite ya kosimba mbongo meme ya ebele te obandi kosimba mbongo parce que l'heure wana etoile na yo engali ndenge bomonaka beaute ya mwana ebimi etoile na ye pe ebimi na l'heure wana et bokomona mwana soki okabeli ye mbongo Akosomba su biscuit na bonbon te, abandi kokende na ezaleli ya kosomba soit biloko ya beaute soit elamba. Nzoka ngonga wana soki azalaki na encadrement ya malonga, mwana wana alingaki avanda, abandi ko raisonner sikoyo avenir. Bino moko bowuta kuna, tango nini bobandaka ekonzo? Tango nini bino bana basi bobanda ekonzo, age nini? Hein? Yo mwana mobali age nini obandaki sikoyo ke no 10 francs oyo nakobomba yango mpo tokobima na mami? Hein? Eh, bokanisa chance ezali eloko moto akosa bino te ke o oh, nzete moko babengaka yango arbre du bonheur soki olia yango efungoli chance na yo te. Ndenge kitoko ya mwana mwasi soki ebimi to ya mwana mobali ebimi na ba 14, 15, 16, tango akokota na ba 17 azui 18 il faut akita, beaute wana eko diminuer mukie. Soki e diminuer na yo mwana mobali eko diminuer tango okomi na 20, 21 ans engali lisusu. Parce que faut kende ko atteindre 25 ans na beaute lisusu ya makasi lisusu koleka. Et na l'heure wana mwana mwasi na 21 ans azalaka su na posa ndaku na bango te. Bino bana basi ka tosolola na bino te. Mwana mwasi soki akomi kaka na 20, 21 akomi koyoka posa akende ovanda penza epai na ye. Mais liberte ya liboso na 14, 15. Mais oyo penza ya kolongwa na ndako 20, 21 ans ti oke na 25 ans obandi koyoka degout ya epai na bino. Alors bino baboti, biso baboti ya tango ya Mfumu Kimbangu, na tango ya bosolo, ebongi tozala ba vrais parents. Towutaki na mokili ya mabe. Tobongisa sikoyo esika bana bakoyela, bana bakoyela, esika bana bakokolela, parce que tozali source. Soki liziba wana eza mabe, epai bana bakokende ekozala mabe. Soki liziba wana ezali malamu, epai bana bakokende ekozala malamu. Eza na makambo mingi ezobebisa na ba ndako pamba te mwasi ya lelo a rata, majorite ba rata education. Pona nini ba rata education? Baboti na bango moko pe ba rataki education. Lokola bazali baboti ya kimundele ba rataki education parce que eza rare. Eza rare mpo na bino ba lengwa. Nayebi ke bino bolingaka page wana te, mais lokola eza bino faut kaka ezala pe kaka bino boyoka yango. Tata na Nengwa. Tata ake kobala Nengwa na kibokonzi ne ya botata. Tango aye kobala Nengwa na kibokonzi ne ya botata na bolingo epayi ya Nengwa. Mais azozela esengo moko epayi ya Nengwa. Likambo nyonso oyo tata alingaka Nengwa akokisa, tata alingaka te Nengwa aboya. Likambo nyonso oyo tata alingaka Nengwa akokisa, tata alingaka te Nengwa aboya. E tata alingaka kaka epai ya Nengwa ezala kaka ingeta, ingeta, ingeta. Mais sikoyo epa ba nengwa resistance soki amitie na ingeta wana eza dictature eza te oyo kaka nionso yo ozolinga yango wana il faut boyokaka ngai yo olingi kaka yo soki oye kote owuti na mitindo na yo motema tata esali nini ebebi kaka ndenge tata abebisi motema ata alobi te. Ata alobi te omoni avandi nie meme si ake na chambre ake kolala ake kolala na motema kobeba ba tata na kosi te botuna bango bawangana te eza bongo ata obeti te ata olobi te ata obimi yo na libanda na motema ya ya kobeba sikoyo kala mingi te ndengo aye kolanda. Oh, nangi nakende tala mama leki mais nazangi transport. Nayebi te soki motema no ekozala na esengo makasi. Te tozosolola te. Awa ngai nauti oloba na ye wana sikoyo nasa motema le mosusu mpe mpo batata mosusu mpe omona le mosusu azobanga monoko ya mama mpo banengo mpe monoko na bango wana mpo bazala monoko eh? Bo mosusu kobanga te me mosusu tata aboyi mindondo. Mais to tiela yango bongo. Tata alobi te l'heure mosusu. Mais sikoyo po apesa yo kaka mais comment yo nga na nga na uto yebisa oboyi siko ozoya susu epai mais fallait kaka ozala kaka yo omoni tata mpe akoreplike mbala mosusu akoki kopesa mbala mosusu mpe apesi te soki tata apesi te ndenge apa asepeli ndenge apa asepeli te. Botala climat nini eza na kati ya ndaku oyo wana. Hein? Alongo nke. Climat nini eza na kati ya ndaku. Alors tata na tango wana abandi kokoma ye ye moko azanga nengwa. Mais nengwa aza na ndaku. Bozo sosola eteni wana? Aza na mutu bakokabola nde makanisi te. Po soki aye na yango kopesa epa Nengwa, Nengwa aboyaka. Akomi ye ye moko. Nengwa pe na tour na ye aza na esika ya kokotisela makanisi te. Moyen babandela na makanisi na tata eza te, bakoma kaka bazalaka na bango. Babotaka pe na bango. Mais tata aza ye ye moko azanga Nengwa, Nengwa pe aza ye moko azanga tata. Eh. Bongo soki yo oboyaka makanisi ya tata, bongo yo lere okoya na oyo ya yo. Kaka soki obandi boye, omona pe tata lere mosusu pe avandi azokanisa, alobi oyo pe eza vocation oyo, na ondima yango te. Kaka bongo. Donc ndako ekoma deux gangs. Ebongo sikoyo soki ndako ekomi na bagangi mibale, bongo bana bakozwa education epai nani? Mwasi mpo akima makelele, akima ezaleli ya mobali, parce que mobali soki naloba te ekomi moke moke, soit ake epai na bango kokende solola epai na bango, soit ake epai baninga. Soki yo okendeke epai na bino, masolo nini okende sololaka kuna? Hein? Na ngonga oke kosolola kuna epai na bino, kosolola masolo ya libala no ya positif. Ntango oke kosolola na baninga, bokosolola masolo ya malamu? Bosolo masolo malamu te. Ata yo tata, soki oke kosolola na bakamarade, masolo nini bokosolola kuna? Hein? Mpo lere oyo ebongi ovanda na ndako osolola na nengwa na bana no, yo ye epai na nga kamarade. Tokosolola masolo nini? Hein? Nani oyo ayebi camarade mobali na ye aza na ba camarade ndako na bango eza malamu atombola mosapi. Nabandi na banengwa oyo ayebi ke mobali na ye aza na ba camarade pe akendeke kosolola na ba camarade wana tango molayi pe ndako na eza na kimia malamu basololaka bien tombola mosapi nga namona bino. Ekozala te! Parce que masolo basololaka na ki camarade eza ya ndaku te. Soki ya ndaku ekozala negatif. Bino pe ba tata oyo nengwa na ye aza na ba camarade na libanda na ndaku kimia ezali basololaka malamu. Tombola mosapi. L'heure nini bokozwa siku botia na mesa? Hein? L'heure nini omoni te nani aza na ami intime awa atombola nani mosala ami lero baokima mokonzi bino si bobandi kolobela makambo bakamaradi bongo natombola mosala ese boremarkaka te ke L'heure mosusu soki mwasi to mobali azo sala remarque epai soki mobali azo sala remarque epai ya mwasi alobi bato bazo bebisa eza ba camarade na yo. Boyokaka bongo te? Ngambo pe mosusu ndenge moko bongo te? Soki otiki ba camarade tokozala malamu. Pamba te soki bovandi bino mibale na tango ya masolo, bozobetana masolo nde tango bozobongisa, ngai nalingaka boye na boye, oyo kuna pe nalingaka boye na boye, totala bana na biso, totala lolenge kani tokoki kobongisela avenir na biso. Nde bongo biso ba parents ya lelo tosengeli totia Mfumu Kimbangu na place na ye na kati ya bomoi na biso lelo. Na kati na bomoi na biso lelo. E na tango Mfumu Kimbangu azali na centre ya bomoi na biso, na tango Mfumu Kimbangu azo kamba biso, eza na makambo ebele oyo toza kokoka koyeba te, mbala mosusu eza ko surprendre biso, mbala mosusu toza kokoka koyeba te esika tokomi, monene ya makambo oyo tozali na yango mpo na nini. Avenir ya bana na biso tolingi tobongisa yango. Mais avenir ya bayindo balobi si vous vous ecartez de Mfumu Kimbangu sachez le que l'Afrique ne s'en sortira pas. Hein? Eh. Soki biso bayindo tondimeli Mfumu Kimbangu te tolandi matambe na ye te Afrika ekobonga te. Ekotikala kobonga te. Eza mabe te osala osala machine ya fufu na yo obanda konikisaka fufu, eza mabe te osala mombongo na yo, mais na mombongo na nionso nionso okosala ezala nanu liboso na souci ya kobongisa mosala ya pembaka. Balongo ke bakimaka Afrique. Bake kobotela bana na poto na elikya ke soki aboteli mwana ne kuna akozala lokola mundele, akozala na bomengo lokola mundele. Bazua yango hein? Pona nini? Po kaka kombo ya Mfumu Kimbangu ezangi na bomoi na bomoi ya bayindo eza kaka na mosala pe na makambo oyo. Soki tozui Masakoli ya Mfumu Kimbangu totii yango wana, tobandi kotanga yango na lolenge oyo yango ezaleli, Tata Nengwa, Tata Nengwa. Tango tobandi ko appliquer masakoli ya Mfumu Kimbangu, kobalana na nsiku nde esika wapi bokomona avenir ya bayindo ezali. Lelo na eteni tokomi toza baboti. Lobi wana tosololaki toza baponami po baboti na biso baponama mais mbala mosusu baboti na biso bakwelaka lisuma po bazanga koyebisa biso makambo oyo. Lelo biso tozui libaku ya koyeba makambo oyo. Toyaka na mongo Kongo toza koyoka mokolo na mokolo makambo oyo. Lelo biso tango toza koloba na bino te tozalaka na esengo na pasi, esengo tango toza komona bino, pasi. Ntango tolobi na bino ete moboti wana, mpo Nkumu Kimbangu lolenge bozomona balongo nke kobanda 1921, Nkumu Kimbangu atelemi, Nkumu Kimbangu atelemi. Donc gravite ya likambo, bavutuka. Ba parents baboti lelo lelo eza kutika ba tata na ba nengwa. Na 97 97 mbula boni lelo hein? Mibu 20, 20 ans na 97, mundele ayebisi ba ndeko na biso ya eglise kimbanguiste na 97, soki bokondimela Mfumu Kimbangu te bino bayindo bokobika te. Lelo 20 ans, lelo 20 ans. Mfumu Kimbangu alingaki bayebisa yango ba kimbanguiste, ba ndeko ya eglise kimbanguiste. Biso tango wana ebande. Sikoyo bango si batia misisa, bazwi sango oyo, batindama ou bien baboya na bango kokokisa yango. Mfumu Kimbangu pe akosepela. Te boloba te akosepela. Akosepela te. Sikoyo akoloba ke abota ou bien abota te? Hein? Azali na bana te tata. Po mwana na yo logique soki otindi ye fo asala nini? Mais mwana moninga akoboya na ye. Po oyo wana bazalaki bana po na tango batindamaki te baza bana ya Yezu. Yango wana batindamelaki Mfumu Kimbangu te. Azomona bango baza na, na langi na ye Mfumu Kimbangu, baza na couleur na ye, baza bayindo, akanisaki ye bana na ye, hein? Akanisaki bango bana na bana ya ye Mfumu Kimbangu, nzoka bana ya Yesu, bana Mahomet. Bino bolingi ngai te, bino bolingi kaka Yesu. Bino bolingi ngai te, bino bolingi. Bino. Boke epai ya Yezu, bolobi, Bino boboyi Mfumu Kimbangu, bolobi Yezu. Yezu ayanoli nini? Ye aza mobikisi ya boke epa Mahomet, ayanoli eh, bayindo eh, bayindo bayindo mawa mingi eh. Nani azoloba bongo? Alobi na banani? Na bayindo. Bozomona mpe bozolanda befort nyonso wana hein? Me sikoyo ntango atali epai na bino bavutuka na mongo Kongo, bolobi Mfumu Kimbangu eyani ee. Bobeleli na mongongo makasi, biso bana Mfumu Kimbangu. Tokolonga etumba, tokomema sango na mokili mobimba. Biso bana Mfumu Kimbangu. Tokolonga etumba, tokomema sango na mokili mobimba. Lele lelile. Lele lile. Mfumu Kimbangu mobikisa mokili. Mfumu Kimbangu molombe ya bayindo. Ingeta! Ozala na est, ozala na ouest, ozala na nord, ozala na sud, ozala na centre, ozala na wapi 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 na wapi. Balongo nke! Ingeta oyo bapesaka esengeli ozala na yango. Bongo te? Soki nake naluka nanu ka nde na olingaka okoka nengwa milef okokabela nga ata nasenga nimbo kabela nga 1000 francs. Bakabeli nga kabela ngai Sapatu nana. Hein? Kabela nga sapatu. Oza nango te? Nakoki te. Kabela nga kitamba. Okabeli nga mbongo nasomba kitambala. Nake kosombela yango kote nini? Oyo bazotekela, bozotekisa bitambala. Bino bato bosombaka ba bitambala mpo nga nayebi te. Ya 1000 francs mpe ezalaka. Fale boboya. Mpo koloba ezalaka te. Kitambala ezalaka ebandi na ba 10 000 francs. Hein? Bon, likambo te, matondo ngizi bizali. Balongo nke. Eza kaka mwa exercice moke. Nengo akabeli biso 1000 francs, aza nango. Mais Nengo Ntoto aza na sapatu te, moyen apesa biso eza te. Nengo Mwese kitambala asi alataki na mutu, moyen alongola eza te, oyo ya pembeni nde eza te. Nde alobi bokamata mbongo, exercice molayi likambo te, nazwi kaka mbongo, chance pe nakotia yango na lisungi. Ngeta. Olie nakende somba kitambala nga ko bana ebele 145 bana kitambala moko sikoyo nakopia nani 82 ya basi oyo batikali nyonso mibali. Balongo te. Sikoyo bakabaka oyo oza nango yango sikoyo totuti tolo biso toza bana ya Mfumu Mfumu Kimbangu alongola mawa na motema biso tozali nde bongo ozala na wapi ingeta sikoyo na ndako na yo. Epai no en tant que parent ozwaka pe tango ya koteya bana no Mfumu Kimbangu? Po yambo oloba ke biso bana Mfumu Kimbangu tokolonga etumba tokomema sa mais po nomema ngo faut osala nini? Mais faut ozala na yango sikoyo oza na sango yango ezali bana na yo si bazwi yango yo moko osololaka na bango ou bien baya kozwilaka na kindoki? To toyokana po sikoyo bana no baza ba vutuka ya kindongo mais na kati ya ndaku yo moko parent oteyaka bovandaka pe na bana bozo solola baboti bozwaka tango wana hein? Lisaponge nani abetelaka bana na ye masapo wana? Eh, awa eh, ke bovandi na bana bino bomona kaka makambo ya ezanga te itala mwelo bazekete enani enani una kuna mitobeteli yango na ndako na bana tovandi na bana ah, kumalelele kumalelele ngwe yuna siba yuna kumalelele kumalelele ngwe yuna siba yuna Oya mpalongo kumuni twediengana kwe aya kitembo puku puku yefwa mutambu ngo kumalelele yaya ayaya kayiki tobandi na bana tozosolola eh? Sikoyo bino baboti baboti mpo lelo eza kotika batata na nani bana ne baza bavutuka ya kindongo. Nani akondima? Hein? Kasi mpo toza na bana na biso bavutuka ya kinlongo na ndako, moboti kutu ayebi makambo wana te. Est-ce que oteyaka bana na ndako? Oyebi ke ba detail ebele ebongaki ezala na ndako mpo yo moboti. Zela naluka mwana moko awa. Nakoyeba soki moboti na ye ayebisake makambo. Tata yaka. Inge. Luvila na bino. Puja zinga. Puja zinga. Oyoki? Luvila na bango puja zinga. Naluka lisusu mwana mosusu. Naoluka ya mikolo sikoyo. Oyebi ke bato mosusu bakimisi miso bazoki kokotala biso susu. Nakende na bagrade kuna, naya kokanga bana kuna. Toya. Totala kaka mouvement ezosalema wana. Balongoke! Te, baboti balongoke, baboti boyeba malamu. Toza na mosala monene. Kolia na komela eza na tina te makasi epayi ya prisonnier. Pamba te moto aza tina tango aza libre nde aza tina. Lelo soki bakateli yo 50 ans na prison, boyebisa ngai mokili eza nini? Eza te. Liboso liberte, bonsomi. Esengeli baboti tovanda na bana, tosolola na bana. Mwana azali remplaçant na yo. Mayinga. Biso baboti tokoleka, bana bakosala nini? Bakoya nsima na biso, bako reproduire oyo biso baboti na bango tolakisi bango, oyo biso baboti na bango toteyi bango, yango wana bako reproduire, parce que bana bazali ba imitateurs ya ba parents. Yo moboti, esengeli olakisa mwana ozo solola na ye, tala Mfumu Kimbangu, tala ba nongo, tala ba koko, eza boye bomoi ba koko bazalaki na yango. Parce que meme soki bana baza na molimo ya kobanga banga, bato bakotisi yango ba nani? Eza baboti. Parce que neti biso tango tokolaki, po lelo baboti ebele balobaka bango bakola malamu te, bakola malamu te. Parce que majorite ya ba masapo ba betela bana eza kaka masapo ya ba zabolo kaka. Masapo kaka ya ba zabolo ba bimaki na cimetière, ba zabolo ba bimaki boye. Sikoyo mwana akomi kobanga cimetière, mwana akomi kobanga butu, na ye moko moboti akomi kobanga butu, batie biso molimo ya bibanga banga. Masapo. Po tozalaki prepare bongo, donc toloba desoriente bongo. Ozobanga na kolala na butu? Mindele basali na ba film ya ba vampire. Soki botali yango na butu boye ba makanisi wana ezoyela bino kaka. Hein? Hein. Ba les nuits de Dracula, bamelaka bato makila, basalaka boye, tout ça ezopesa bato somo. Donc baboti faut bovandaka na bana, tosololaka na bana, toyebisaka bango maye bango bako reproduire ntango biso tokozala te. Mfumu Kimbangu aza na esengo makasi pamba te balongo ke. Mubeno makanda mabantu mavulusulwa beno se ya twikama monsono ya izila kwa bana babo bakwikila bunge na yeno ntangu za zonso Bandombekelu moni ongako yenge kyatuka ya memu mazulu ya venikyo kwa beno baganza balongo ke ese boyebi ke Mfumu Kimbangu alingaka biso pena mingi makasi hein? Nionso ya mabombami na ye azopesa na banani? Po toyeba, po to transmettre yango na bana na biso. Lelo oyo tozali awa ba ndeko 2017, biso bayindo na convention, tango toyaka na Mongo Congo, okomi na Mongo Congo na ngonga oyo ya mateya, Ozali kaka na misu na matoyi, bongo mpo na kosimba makanisi nyonso mosusu longola. Mpo ntango oyo biso bomonaka biso boye mpo tosolola na bino, ezali mpo toyebisa bino maye mabombamaka, mayebanaki te. Boyeba mango, mpo mango wana nde lobiko. Na ngonga oyo, oza ya kokanisa te soki oliaki to oliaki te, to okolia to okolia te, yango te. Yo yoka nanu maye toye kosolola, mpo boyebi nde ekokangola. Mpo bozoluka na bomengo na kolia, kasi boyebi te kolia eza na kati ya mosala oyo. Bomoi nionso ya bino ba vutuka eza na kati ya mosala oyo. Na moke na bino nombre oyo bozali, boza ba riche. Mais lelo mosusu nanu boyebi te, mais lelo tosolola mua moke ndambo. Boyebi mundele a embrouillaki histoire. Lelo toza na 2017. Tango tozo kundola centenaire ya 2000 ya 1917 na convention ya biso na ba mindele. Po oyo esali lelo biso tokota na bowumbu pe tosenga independance eza convention oyo to signelaki mikanda. Mikanda to signaka ezalaka spirituel lokola biso tokotaki lelo. Mais tango tokomi mokili ya molimo basololaka. Mokili ya molimo evandaka esika moko bazosolola. Yango esali ke na 1917 dejà ba alerte bango. Alerte ezalaki ya ba mindele. Biso pe epai na biso ba alerte biso. Ke kala te lobiko na bino eye. Alors na kati ya ba mabota ya bana na bato, mopepe ya kimpwanza esi eyaki na tango wana. E mundele tango ayoki makambo oyo wana. Na Fatima vision eye basali mokanda wana batindi yango na Vatican parce que devoir ezalaki na cure wana na Portugal atinda yango na Vatican. Mpo na nini Portugal? Parce que na mabongisi ya bana na bango ndenge bakabola ba mboka na bango kuna, Portugal moto azalaki motu mpo aya kokutana na biso. Na empire na biso. Pamba te ti tango boyokaka royaume Kongo, royaume. Royaume Kongo, Royaume Kongo, Royaume Kongo eza Royaume Kongo te, empire. Empire wana ezalaki empire symbolique oyo e regrouper ba etats nionso, ba tribus nionso ya bayindo na kati ya empire wana. Secret nango, secret nango il faut ozonga na Lualaba, okobandela na Zambie. Obandi koya okomona ba mayi nionso ba mingala hein ba mayi ba nluka ba mayi nionso ya mike ezoya ezowuta na ba village hein ezowuta na ba contree ezowuta ba bisika ba tribu nionso presque ezali azoya kobwaka mayi ne na ebale ya monene fleuve fleuve wana bango nionso batie ba mayi na bango. Eza ba mayi oyo bamelaka, mayi ya mbula oyo enokelaka bango, ba mayi oyo basalelaka misala bazo sopa ezo kota na sa mabele nde yango esali ba source ya bibale ekeyi eke kokweya na ebale ya monene oyo tobengi fleuve. Mbisi nionso oyo ebotami na bibale wana ya mike oyo eza ba esprit na bino ekeyi. Na ebale ya monene. Mpo ba nzoto na bino eza constituer na biloko oyo toliaka na tomelaka na oyo tosalelaka. D'accord? Matondo. Eke na ba mayi na biso. Mayi wana nionso esangani na esika fleuve ayeli monene. Bongo? Ok. Sikoyo, epai fleuve ayeli monene nde toye kotonga sikoyo empire wana. Oyo nkota oyo babateli lokola empire symbolique. Etats-Unis ti ndenge bomoni yango wana ezali empire ya ba europeens. Soki oke na Etats-Unis nkota nionso eza na Europe eza na eza na Etats-Unis. Ba etats oyo eza kuna malgre anglais ezo dominer hein, na Etats-Unis ba espagnols bazali, ba portugais baza, ba français baza, ba belges, batu nionso baza kuna, baza na ba etats na bango. Balongo ke nde bongo sikoyo tosalaki empire wana. Tango ekomaki ngonga ya kofuta niongo, yango wana bomoni ke tango bake na empire ya Ghana ezalaki yango te. Wana ezalaki ba secondaire mais empire mokokoli motema nde yango wana empire ya Congo. Po soki olobi royaume eza royaume na bango te. Royaume eza na monoko na bango te. Eh, biso Congo dia Ntotila, Congo dia Ntotila, Congo ya ya kokangisa, ya koyonza empire wana. Nde na convention ekosala ete makambo eya kosila na 1921, yango ba alerter bango, bayebisi bango. Sikoyo mundele lokola ayaki komona epayi na biso bomengo, mpo mokili mobimba ndenge bakeli yango bokasi na yango ewuti kaka awa na Afrique centrale, eza epayi mosusu te, awa kaka. Soki biso tokobeta masolo te na bana na biso, ekozala pasi parce que mindele babetaka masolo na bana na bango. Balimbolaka bango Congo ezali nini. Soki otangi buku ya Du sang sur les lianes, Leopold II Congo, na introduction okomona que Batie phrase moko wana Leopold II, donc l'effigie que vous voyez, c'est Leopold II, fils de Leopold Ier, à qui son père lui dit avant sa mort que si vous voulez être fort, il faut aller au centre de l'Afrique, précisément au Congo. Bozoyoka? Précisément na Congo. Mindele bayebi yango. Barabu pe bayebi yango. Ba-Asiatike mpe bayebi yango. Bato nyonso na mokili bayebi. Awa esika tozali, kaka banani baza ba ignorant? Mpo na nini? Voilà, baboti ba rate tango mwana aza nanu moke azokola, ngalula mipende ya milangi, boya bango lokola lisano, Therese nakokanela oh, oh. Nga Marie nazuwaka mingi oh, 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 yeah. Bozokende nalingaka yo mingi ye nakobombela yo te mbeya mbeya ye ye mbeya mbeya ye ye mbeya mbeya nga nasili na ye mwasi moko mibali mibale ezali mabe ezalaka riska mingi. Donc lokola kaka bozokola kaka na molimo kaka wana kaka mwasi nga nalingaka ye aboyaka ngai ye masolo mosusu te. Mpo na nini okonyokolo ngai boye, mama bana na yo? Kaka bongo masolo kaka mwasi na mobali, bangalo na mipende ya milangi. Mwana ti azokola, azozela akoma na age alata pantalon, akota kaka na mokili wana. Sikoyo soki boke na feti na bato baza na piste, na bato baza libanda, banani bazomona makambo ezoleka na feti? Bao baza sa bino nyonso boza na kati ya feti, hein? Po moto ya piste matoi na eza nini na nzela na ndenge azodekola, azotala baninga kuna bazobina ngwabe chauffe edansi makolo pansi inde dansi makolo pansi, hein? Oyebi nde mosusu esekisaka ngai ye natia bino na mwa bapa moko badansi batata batata na biso babinaka dansi makolo pasi na kati ya piso dansi makolo pasi inde dansi makolo pasi moro danse dansi omona piste bato bazoboma kaka kongwaka choke yo motu mobimba kaka eh? Ah! Siko mundele nde azotala bino, azomona bino banani? Hein? Mawa esonjo kaka boye. Bino bokanisa ngai na bino, ngai azalaka spectateur, ngai nazotala. Kasi moto atalaka moto ayebaka ebele. Bango bazoboma nzoto kuna, hein? Tata mokolo komona kaka boye. Bozobenga yango nini? Siko mundele azozwa mbongo yo eza kaka pasi. Nde lolenge wana batindiki bino jeunesse plus na distraction, makambo ezoleka bozoyeba te. Esika tokomi na bato oyo eza na ntina bana bayeba mpe bino bamikolo boyeba ete botia nano makambo nyonso pembeni. Bandeko bozwa likambo na maboko mpo na lelo ezosala pasi. Lelo ntango tokomeli bamindele, ntango tokomeli bamindele, bayindo bazo reve, me mundele si alamuki. Mundele ntango atangi mikanda wana amoni bayebisi ye makambo, alobi ntango yango si ekoki, kuna esi balamuki. Na miniti oyo baza na bakalikili wana, me moto mwendo azoloba bozolota. So naloti ndoto na nga, fo nakomela yango bamindele. Ndoto na nga etali nga wana, eza etinda bangunza, etinda bavutuka, etinda Mfumu Kimbangu alobi akokokisela makambo na ye epai na biso bavutuka bana mpambu u uvidila. Bino bana oyo boye kolongola ye pinzoli na oyo azalelaki mawa, lokola abota te, lokola aza na bana te. Mpe sikoyo bino bana, tata na bino aza na bisengo makasi, alobi bokomela bango. Bato mosusu batuni Timokusu. Ndenge bokomi wana, securite eza nini na Kingo? Olingi obanda obangisa bato? Hein? Bolingi bobanda obangisa susu bato? Balobi ntango oyo eza ntango ya kobanga te. Ozoya na makambo ya securite ebandi ndenge bongo, ye motindi ayebi te? Hein? Motindi oyo atindi koma ayebi mitema bato wana te? Oyo ayebisi bangunza, bangunza bovanda, bokoma, boyebisa bango batika konyokola bayi, batika kokabola bayi, batika kokosa ke badirigeant ya bayindo nde bazonyokola bana ya bayi, batika komelisa bajeune masanga. Nioso ezobebisa bayindo tokomeli bango yango na etinda ya Mfumu Kimbangu. Sikoyo baboti bozobetela pe bana deja masolo na ba ndako ke ndenge tozali awa bana boyebaka tokomi na tango ya biso na ba mindele tokovanda pona tosolola makambo oyo bango baniokolelaka biso. Bozosolola? Te. Siko kimoboti na yo alors que awawa mikolo nionso tozozongela biso ya nkusu akotisaki biso na mutu lipanda lipanda elingi koloba mais yo pe tango oyoki periode oyo tala 71 borate yango kaka boye 61 borate yango kaka boye recours à l'authenticité. Recours à l'authenticite eye awa. Bana mosusu babotami na 72, 73, 74, 75. Donc toloba kaka kobanda 72. Bana 72 bazali awa? Akotombola mosapi. Ingeta bino. Moboti na bino apesaka bino prenom? Boza nango te. Matadi kaka kinkaka. Ngunza mpo na bayindo. Matondo, longonya na moboti wana. Mosusu eyi moboti wana amerite mpo nga nayebi moboti moko ya mwana na ye abotama na 79 maza na prenom. Nalakisa ye te, tika tobomba ye. Mais bana 1980 baza na prenom, bazwaka ba prenom, botombola misapi. Baondima te. Baboti basosolaka te eleko nini tokomaki. 80 baboti bayebi te. Balongo ke masolo oyo mpe bozobetela yango bana, mpe bozobetela yango bana ke papa aza representant ya christianisme. Souci na bango ezali ba continuer ko dominer biso mais ekosalema te po tango esi elekaki. Bino bayindo baboti baboti boza na devoir ebele. Omoni tango nionso botiaka koyokana te na ndako moyen bozua tango ya kosolola masolo ya malamu eza te. Moyen pe balongo bavandela bino pembeni eza te. Bokomi kaka na idee. Olatisaka ngai te, okipaka nga te hein? Nani tata alatisaka ye te? Mibali hein? Banengwa batata ya bien bazali awa oyo bakipaka bino malamu. Pi. Batata banengwa basalaka elubu malamu. Atunaka tata lelo nalambelo nini? Hein? Yoka, omoni awa bazali, mais kota banengwa baza te ndenge nini? Hein? Bango bandimaka te nyonso oyo bosalaka, bango koboya kaka. Banengwa ya solo bondimaka batata te, bondimaka bango, basalelaka bino nini? Balongo nke eh, Mwasi akondima mobali te mpo na kolatisa, mpo mwasi azali mwana te mpo balatisaka ye. Mokonzi ozoloba boza kwantete batata te. Bongo ye tata amilatisa alatisa lisusu basi. Kasi eloko nini ezali? Tozonga na bokoko. Na bokoko na tata na nengwa bazosala misala elongo. Tango misolo ezwami, nengwa zwa part oyo ya ya yo, sala ba besoin na na yo. Lelo pe ezosalema. Mbongo ya ki associe na ndako ezali hein? Kasi esika mobulu ezaleli yango wana te. Lokola mbongo ya ki associe eza te, alors batata bolatisaka. Oui, soki otie mbongo ya ki associe kolatisa te, mais soki otie mbongo ya ki associe te, ah, tozongisi bino na devoir, latisa nengwa. Banengwa balobi balulela bango na mbongo ya mibali, bongo mobali balulele na mbongo ya nani? Ya ye moko. Soki ya mbongo ya nengwa babimi Mario. Nani alingi mobali nazala Mario? Aza te. Balongo ke matondo mingi Mfumu Kimbangu lokola alingi biso makasi mpenza tozala ba parents ya solo na eleko oyo, pamba te biso Mfumu Kimbangu atie biso motema, asepeli na biso makasi e na molende asepelisi biso, asepeli na yango mpo na biso. Kozala vrai parent, soki tovandaka tosololaka malamu na Nengwa, tokabolaka makanisi malamu na kati ya mosala oyo, eloko moko eko echapper biso te. Et na kati ya eloko eko echapper biso te, bolamu ya bomoi na biso ezali awa. Tala sikoyo retard oyo bozui eh, ebele makambo ebele bo maitriser te, mais sikoyo botala mbula moko ezoya. Lelo lokola tokomeli ba mindele, bon mindele lobi bandimi, bato mwindo pe bandimi, balobi bon sikoyo biso tolingi toyekola makambo oyo. Afrique mobimba soki endimi, faut totinda ba nani? Bino bavutuka, bato bokokende Afrique mobimba po boyebisa bayindo, boza dejà près na yango? Boza près na yango? Bomoni? Mais soki babengisi yo na Mali, bakoyebisa yo mema ndako, bakoyebisa yo mema biloko na yo, banani bakozwa yo en charge? Bomoi no ekozala na maboko ya banani? Bongo mosala compagnie ozoluka lelo na esika opreparaka siku na yo wapi eleki malamu? Est-ce que ozomona te kokende oluka mosala na compagnie oza komitia na distraction? Hein? Siko omesana koya sangolo te, siko lero kokende na Mali ekomi ke faut olakisa bango mosala, siko yo bilemba. Biniongi olingaka koya te, bango kuna bakozala na posa oyebisa biso losambo na biso ezalaka ndenge nini. Soki midi ebeti tosalaka nini? 9 heures ebeti, 18 heures ebeti, sikoyo yo okende kolakisa bango nini? Est ce que okozala te ke soki okomi kuna okuti na Mali omoni bato oyo baza na mwa ba mbongo banozwa idee ke non, omoni yo faut oyaka, faut osombela nga chemise, omoni nga moteyi? Hein? Bango bakozala na posa ya bato oyo bango bakosombela ba chemises te to maputa. Bakozala na posa ya bato oyo bayebi makambo o oyo. Mpo yango wana posa na bango. Mais chemise na liputa na yo ezali yo ozala na souci na yango te. Bango moko bakosala nini? Bakosomba. Nga pe oyo nalati basombaki nga. Nga souci ezalaki nazala na mongoko na teyi. Moko na kati na bino atali alobi ah mokonzi fo nga le mosusu soki nga monake naosomba ni nga nasomba ya tralala. Omoni yo soki ozwi chance batindi yo na Benin kuna obanda olata pas un seul fil de l'Occident. Nani alingi batinde kuna? Na ntango yango. Donc, il faut mibongamelaka libela. Hein? Mpo na lelo yango olobi mokonzi nga tinda nga na Benin natali yo bien boye yo obongi na madimba. Balongo te! Kende kaka ata na kibentele, kende te ya kende na kibentele. Azotalo bien, yo ozoya batindo na Mali, mais ke yo ko na Malueka na Kingasani ya suka, yo oza na Mokali. Balongo ke lero yango ezalaka koseka. Tozo seka mais tango ekokisamaka sikoyo toza boye na mwa mikakatano bino bobanzi vrai parent vrai parent aza ndakisa te vrai parent aza kaka ndakisa. Balongo ke esali bino bien te nde navandi na ngai na se boye eh? Kana nazosolola sikoyo soki naosolola sikoyo mpona bana ah, nakita boye mpo sikoyo tozosolola entre baboti na bana yango wana bomoni tovandi boye tozoteya Mokonzi akende omemaka mabanga kuna na zelo. Bakonzi mosusu basalaka yango te, mais mokonzi alobi vrai parent ye moko azalaka nanu ndakisa nde vrai parent. Yo mpe sololaka na bana. Soki yo moboti oyaka sangolo, bana mpe bakosala nini? Soki yo moboti okendeke kiniongi, Bana mpe bakomesana kinyozi. Soki yo moboti obetaka masolo ya lobiko ya bayindo, bana mpe bakosala nini? Bakomesana yango. Mais mikolo nionso bana bayokaka na ndako distribution ba tata na nengwa ba distributaka likolo ya bilamba, likolo ya biloko ya kolia, likolo ya lopango, likolo ya nini. Bana mpe na mitu na bango eloko nini bazotia? Kaka yango wana. Mbala mosusu mpe soki boza na discussion na bino bokobomba yango ata na chambre na bino te. Hein? Baboti boyokanaki te lobi, bomemi yango ti na tongo. Tata tinda nengwa, tinda nga te. Nasi nalobaki kutu ndenge eza boye, nazokende epai na biso. Basi ya mabala bazali awa? Botombola na misa. Te botombola kaka. Balongo ke. Bon, basi ya mabala oyo bakendeke epai na bango batombola misa. Mais eza bizaleli mabe yo babala yo okendeke susu yo ko okendeke epai na bino epai na bino ezalaka wana hein? Kuna epai okende bino na ndengwa na bino bongo te mpo yo oza mwana na bango yango okendeke kuna epai na bino eske epai na bino yango wana epai ndengwa na bino azalaka eza epai na ye Epai baboti na ye te, epai epai ya libala na ye. Bongo ndenge nini yo otiki libala na yo ozobenga epai mama no mpe babalaka ye na tata, yo ozobenga yango ya yo, ya yo na nini? Hein? Ya yo kote babalela yo nde yango wana ya bino. Hein? Neti soki towuti awa na Kinlongo tolingi tozonga ndako, mwasi ya libala akokende epai baboti na ye to ake na ndako epai mobali na abalelaki ye. Siko ndenge nini oyebisi mobali na yo okanisi biso tozangi esika, soki obengani nga lelo nake epai na biso. Bo siko soki tata na mama bakufa ou bien bazalaka na mboka pe mboka yango pe eyebani te, siko okokende wapi? O tina kutu nazokangela motema po Baboti pe si bakufa bazangi esika sinon te mbele nake na ngai. Mwasi ya libala alobaka bongo te. Mwasi ya libala kombo ne Matingama. Moni? Mais secret na ye kitwika, kizodisa. Il faut milingisa kaka. Yo pe tata faut sala nini? Il faut milingisa kaka. Balongo ke. Toza na mosala monene. Mokili eza ya kokufa, il faut tosala nini? Libongisi. Mpo na ngonga oyo, na ngonga oyo tozali, ngonga oyo tozali, vrai parent, vrai parent. Histoire monene ezali entre mindele na bayi na bayindo, rendez-vous ya donner pe recevoir. Yango tokomi biso na bango. Elingaki ezala na 80 rendez-vous du donner du recevoir. Hein? Eh. Lelo toza na rendez-vous ya kopesa niongo pe koyamba niongo, futa niongo, donner yango recevoir, donner la dette et recevoir hein? Kasi yango bongo rendez-vous yango ezalaka ya nini? Te na ndenge na bino ba expliquelaka bino ezalaka rendez-vous ya ndenge nini? Mpo nga nayebi rendez-vous wana eza mokolo tokokende kosenga, soki ekokisami bango basali nini, biso tosali nini? Kasi toye kotonga Afrika na biso. Mais sikoyo na baboti boyebi ekozala na periode nini? Hein? Boyebi te? Periode ya quatrième president. Na prophetie ekomami bongo. Na periode ya quatrième president nde periode oyo oyo akozwa mbongo ebele, Afrika ekozwa mbongo ebele kowuta wapi? Nde mindele bakomi ko embrouiller. Aza quatrième te. Sikoyo aza quantième. Hein? Aza quantième. Ata nabengi Ngunza Prince to Nengwa Salambote bayawa totanda molongo nga na bango. Nga soki naza boye tobandi okende nga soki naleki tapis naza mutu ya boni oyo akolanda sima ah, po baza bana na ngai donc baza ya mibale te omoni yango ote eza kaka bango moko kaka wana donc sikoyo ngai soki nale natondi bana mpe mbala moko batondi kasi toza kaka bango moko te bandengwa kutu ndenge baza wana soki bango bale batondi ngai nzala soki ngai nale natondi bango nzala bino bandengwa mpe bokosepela ngai nale bino napia bino te nayebisa kaka naleli bino boza d'accord Te. Nani alingi balelaka ye? Nani alingi balatelaka ye? Aza te. Alors azali quatrième president. Bozala mayele place wana, soki bomoni totingamaka place wana tina ezali. Ok, yo mpo bapesi yo mbongo te, bino mpe bozosala bongo mpo tosenga mbongo na biso te, me biso na bino mba mbamba elobi mfumu ki yango wana botiaka tembe mokande eh? Ma tanga nanu yo moko tokomi nini kuna yaka kofuta soki ofuti te osala mayele otie CPI tokokende na CPI te soki ofuti te toke koluka bisika bokundela bango bango nyonso. Tokolongola kuna. Epai mosusu te tokokende kolela na bango bakoko tolobi bo bino moko bokende epai ya tata mo boyebisa ke baboyi bakokontinue konyata biso bakokontinue koboma biso bakokontinue konyokola biso bongo totala na convention soki ekopesela bango lisusu nzela. Balongo ke yango wana bozala fier makasi po tango tokutanaka na Yezu boyebi mpo nini nakobeta mingi masolo wana ya Yezu ya Yezu Yezu po bubawa wana Momate kaka na motiza mputuni momometi monika sianda me sianda makwako. Masolo tosolola na Yezu yango wana. Aza koyebisa biso alobi tingama kuna epai na yo makambo wana eza ya solo oyo ozobundela bandeko no bayindo mpo oyelaki yango. Bango ba mindele basi balekisi ndelo wana na 97. Lelo combien d'annees? 20 ans. Masolo oyo tozobetela bino bangunza ba tata Mansoni Nkosi bayebi yango koko Mansoni. Tozosolola alobi asi apesa mindele mokongo mokongo yango wana omoni ata batie camera de surveillance attentat ekoleka kaka po camera akomona yango te bakokanga kaka. Ba nzete ezokweya ezoboma bato 48 morts. Nzete ekweyi bato wana bazalaka kidiba ndenge nini? Plusieurs blessés. Bino boza na zamba monene te, moto epeli, mituka na makadame eziki na ba chauffeur na bato baza na kati baziki na kati, bazwi ntango ya kokima te. Wana eza bititina te, oyebi bititina? Donc bakangi bino makolo na maboko, bozika nanu po sango emonana na mokili mobimba. Biso tolobi soki bozomona bongo les 10 plaies ya Egypte ebandi koyela bi bobongama. Yango wana yo ndeko moboti, awa toza na baboti, baboti responsable oyo bakotransmettre boyebi epai ya bana na bango, bokotransmettre na bizaleli epai ya bana. Oyo yo moko okokisaka liboso ya mpemba ka kalunga. Soki omesenisi mwana na yo kosunga mosala ya tata, bozoya na kindongo, naza na mbongo te, mais kamata oyo kende kopesa. Ozopesa ye ezaleli. Sangolo, ozopesa ye ezaleli. Oyo tika kotungisaka nga, tata na yo apesaki nga mbongo te. Soki olobi na mwana bongo, mwana ayebi ke mama azalaka na mbongo te. Nani azalaka na mbongo? Tata. Lisolo wana ko yango wana pe bomoni bino pe bana basi bozo reproduire bizaleli kaka oyo banengwa bapesaka bino. Ba tata pe ndenge moko. Lokola tata azalaka bibomba bomba mbongo banengwa bamona te. Banengwa bino bomonaka yango? Mbongo ya ba tata bomonaka? Bakende otangelaka na ba toilette. Soki ayoki kaka ozoya, hein? Ata akomi na 35 nani ekomi na 70 te, abubiki kaka puku pu esili kaka. Okoya kokuta ye azokosela komikwanya bongo. Soki avandelaki yango, ntango amoni oyo avandeli sikoyo, ayoki kaka ndenge oyo milefu nalingi nakanda mbe wa kende lero te. Balongo te, banengo soki oyoki bongo kobima te, yo mpe kosila mokongo nga mpe tikala lala na ngai, okomona ye ndenge akobanda kobongama bongama noni. Tala ye semblant lokola olingi otelema okende, soki oke kaka moke osali zonga mbala, okomona linga bita. Ah, nzoka mayele mabe na bandako. Mpo na nini confiance ekufa? Confiance eza te, tobokwamaka mbala mosusu mabe. Il faut biso baboti ya lelo tosala nini? Tobongwana, tozala baboti ya mfumuki mpo na bana na biso, totonga mosala balongo ke tala esika Mfumu Kimbangu lokola aza na bisengo na biso makasi mpenza, makasi mpenza, akomisi biso na esika oyo biso toyebisa bayindo banso ete ntango ya lobiko ya bayindo esali nini? Ekoki. Oyo bayindo basengeli bazongela bonsomi na bongo na lolenge oyo wana. Mfumu Kimbangu, mpo na nini te bana na bino na bolingo na bino moko batondisama na oyo ya bino mapamboli? Bopambwama na bino, bino baponami ya Mfumu Kimbangu, bana ya elikya, bana ya elaka, babundi ya bilaka, baponami ya Pemba Kalunga na eleko ya mine oyo ya likokisi ya lobiko ya Bayindo. Tika ete mapamboli na bango ezala na bino, na bana na bino, na bana ya bana na bino, kino bileko 16 lokola bango balakelaki yango. Nde bongo bongala lokola moi na bisika binso, bomata se komata, kasi bozonga nsima te, liboso se liboso mpo na bino. Elonga se elonga mpo na bino, kozwa se kozwa, kasi kozanga te mpo na bino. Yango wana lusiama lukola, lutobola nkosi, lutobola ngo, luvwa bike, luvwa bingi, ludyata titi kifwamba makasi ka kitolo kako luluta kosi vwangi biyinga ye luzangu lwa kasi ka lukulu lwani kokumbu ditata diwaka na muna beno babonso no ye nsadi dila zeno za zonsono eh? Tata kakala yeno kaludieka ndongo kanilingisa matoi ya koyoka posa kokokisa tosikeli nanu wana na eteni ya yambo na nkombo ya Mfumu.